Featuring na bakasav na minute to za ko solo la fere bol la na Guadeloupe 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 ke o ka pena na ba il na ba les Antilles ko fere bol la mal ke ko Guadeloupe ki puisque le titre na ba na les Antilles na ba na ba na ba le kas ba ya ka le kasav ba beta pena na nyo na Ouera son de la forêt, Bayemba naye na nini album à témoignage, titre en zembo à fond. Son travail a commencé à 4h du matin. Bayemba, ba album à la bâtiment. En tout cas, pour la compta na kati, basalam la bino nenge za la kabino tout au bozako la nangai, bino tout au bozako sepela na ba émission nangai. En tout cas, merci à trop nata au bozako zoapona ko talangai. Ba message boza ko tinde langai ba makamunenge za ko tambola en tout cas merci na bino nyoso ba caviar ba champagne ba basi oye donc ya 4 saisons nenge ba lobaka en tout cas merci à trop bino pe ba genome ya bien en tout cas merci na ba message boza ko tinde langai en tout cas ezanga mtu na bino Gilmas Jorai le mec di sindenge ba baza ko benganga toujours en tout cas merci na bino ba tia sika boza ko kota na chaîne ondenge noti ko se présenter comme nanga Gilmas en tout cas bo s'abonner et belé na chaîne o bokozala jamais de si ba nouvelle nanga ona za ko pesa en tout cas eza ko mata eza ko yaka ava kutu ba tunyo so ba ye ba ndenge na bisaki bino lobby na récapituler et pe lobby na bisaki bino te faire gola ba solola ki na Celine Dion soki eza Celine Dion te meza ba manager na ye staff na ye ba solola ki tile loska fafera zoko bomba zoli nga teto iba soki ba solo la kinini. Aparo wana naibisa kibino ke Inos Bipe azako prepare featuring na ena Burna Boy. Burna Boy azamu tu azako audi kwa zaba Grammy ya Itazini kalate. Ye azako produi na Bad Boys ya Puff Daddy Shin Kombe batu wa benga kae. Antuka makambo ya bie ezoya na miziki na biso ya Kongo. Lelo toza na fere gola na Guadeloupe avec group ya Kassav. Bato baibi kom baobi nini groupe bande ya Kassav Kassav za groupe o bandaki na ba 1979 na français na biso ba belge na ba français za 1979 en tout cas ba banda ba tawana record un label na bango za Epic Record na bite soki ba kosala featuring na label wana to kozala ndenge nini makambwana nyoso detail to koyeba ngo na sima mais a part ça biso toyebi deja ba neti ba album na bango ba bimisa ba kasava ba bimisa bazaka soki na ba album na bango za Vinipu album na bango ali bosto Majestic Zouk 40e anniversaire les concerts Sonje Mo ba discographie na bango soki na bimisa All You Need Is Zouk Carnaval Tour, Babeta, Basala, Badife, Kassav 30, Yelele, Nula, Love and Ka, Bazana, ba, en tout cas, répertoire, na bango, Eza, Ebele, Ebele, Oyo, Koutou, so, en tout cas, boke nekana na nini, boko ta na Google, Wikipedia, kola kisabino, makambwana nyoso, batuwana, baza, bato, yopenda, basali, makambu, bato, bayaki na, Music la se salamedi kama nuni bino boyebi bino batu boza situ na France boyebi makambo nenge ya bakasave tambo la kabango baza soki ba beti konseri za la ka stade mobimeza kotonda. Atuka nani mukonzi na bango ya sunga kabango nenge biso nyoso toyebi kombo na eza la ka Jacob de Varier avec Celine Berroa. Sirtu basi mwasi wana na fere gola soki ba kombine mingongo eko zala ndenge nini sika avec lourdeur ya vie na biso ye moko Jacob de Varier na ndenge sika batu nyoso ba benga kande vie wana nde Kassav sika bango soki ba kutani eko zala ndenge donc en tout cas ko pesa ba biloko moko boye pena ya kitoko biso moko toyebi valeur ya nani ya fere gola ndenge zali ere komi na makambo ya chant ere komi na makambo ya boulot
faire des goals à tout ébile de quoi il est capable. Nous avons des gens qui ont mis panzaka, à panzanaka, et les commis macambo à boulot. Mutu oyo asala kaba every kitoko biso moko toyebi na niveau ya Congo faso to tokomi ko tokomi ko benga ekwa marque déposé faire goal a tokomi ko benga e neti bato benga keni ka Boloni na ba mesusu imperator de la rumba donc MVP ba kombo nyoso to kabela penda fali nani faire goal s'il te plaît faire makamu nyoso oza ko sala ko décevoir biso te makamu nyoso oza ko sala zo bi manango libanda ko décevoir été soki bo sala ta remix ya siwo nzembo wana ya mwasi mwana mwasi wana ya nani oyo mwana mwasi wana atuke ko pesa kitoko Jocelyne Berwa so bo bembi nene bo sala remix ya nzembo neti siwo eko sala kitoko kai mama ai mama ba na o banzembo bazana banzembo moko sikadoka ya kitoko makasi tellement que yope ozome mabango na ba opera na niveau ya na niveau ya sikozome mela biso ba opera omemeli bango opera omemeli monde entier opera eloko ninya makasi kozala wana yona bango bo sangisa pena ba couleur moko ya ba couleur moko bo epesa ske eloko moko bo atana zouk ataso ki na compass donc eloko nyose ko pesa po to ebi ke faire gola oza capable ko sala makambo wana oza capable na ba o penza ba yebi ba o bazar okura ba yebi ba o ba yebi te en tout cas bino ba golona ba goloise na ba gladiateur au boebite fait le goal à Zouaki a violé l'eau à partir de France à Kenya nini na il sort les Antilles sur le marketing matinique qu'on a mais Azako quitter la peine na nini na Guadeloupe na mboka Guadeloupe mboka ba Jocelyne Berwa mboka ba Jacob Devarier bango kuna ba koyamba epo na kosala remix avec batu a retourner moi clip et mususu kuna pepo tala kaka pa ba mixage ba paysage ba clip et ko sala pe kitoko en tout cas faire goal a kitoko makasi to ebi ke vie oyo Jacob a yemba ka abeta ka pe guitar ata soko za kuna ko banga na yote ba marka ba ko sala na makamu mususu me kote kuna en tout cas ko centrer sala musala po yo de jozo ke ne ko representer Congo na niveau ya Guadeloupe ok ko représenter Congo na les Antilles et si ka pena makambo ebele esalema ya ba créole ba musique yo pena ba zouk esika euta pena nde yango ba kote kuna yo mutu sikozo kende ko représenter rumba na biso ozo kende ko représenter opéra na biso ya Congo ozo kende ko représenter ba homme acoustique na biso na ya Congo makambo nyose komi na maboko na yo fere donc osali ere bina biye koti ba leopare mikolo baza ko sala makambo bazola kisa ke Congo pe ba ko sala makambo yo olakisi deja Congo mobimba ke yo ozamu tya ba création ozamu tya ba initiative ozamu tya ba boule ba idéologie bwenge eko tombe jamais idéologie ozanango o créer o acoustique o créer opéra lelo o créer obimisi album titre kutu banzembo ezape nango penza prete mais déjà mon désoni nga na pona album na yo harmonie malgré batu bazako boya kolobela yo album na yo moko avait bima ba extrait wana ezolobela yo déjà nzembo na yo harmonie e koma marque déposée na ba niveau ya ba Afrique de l'Ouest Afrique francophone ba koma koyemba ngo ba karaoke place nyoso batu oyo tolobaka ba yebi musala eza ba bino oyo ba misusu baza ba ke ba trafic d'influence ba trafic ya ba media na ko influence kaka batu na buzo ba mena ndenge ya logique musala ezate musala keleve me yo to yebi ke faso o memi biso o mema biso na ma meilleure chemise o mbimise la biso zazu o mema biso likolo na nini oyo jugement lelo o kumbi biso sika na niveau oyo batu ba ko jamais ko koma niveau likolo makasi harmonie ni harmonie opéra na yo regarde moi nini nde okokatesika po na babiloko neti zuke za biloko dada okobeta ngo dada lelo toza kosenga na yo faire gola en tout cas merci toza kosenga na yo kaka distraction ezalate bo se distraire te mouvement et continuer kosala makamu nango bagolo bozala distrait te mouvement makamu nyose zala na promotion kaka ya album na bino oyo eza koya en tout cas ekosala kitoko makasi
Dans la soukelia, en tout cas, vous continuez à s'abonner à la chaîne, vous n'allez jamais décider, vous continuez. En tout cas, on est ensemble, on est dans les bons. C'est à moi de vous remercier, les sous-sous. En tout cas, on est ensemble, merci et à la prochaine.